ava fali azala fali vient na biso taboulé il perd son âme na ba ané soki 77 abeta Olympia 7 fois. Est-ce que wana za makambo ya international et toi za makambo ya local? Kofi Olomide ava fali azala abeta Olympia, abeta Bercy, abeta Zenith. Atenda tourner na États-Unis, un album ya magie. Wera son ava fali azala fali. Wera abeta ville na ville juif, abeta palais de sport, abeta Bercy, abeti Olympia, abeti nini oyo Zenith, abeti abeti double abeti soki nini ba Zenith wana abeti palais de sport abeti ba soki ba ville juif wana kaka wera wera abeta na ba stade na Afrique oyo ava fali azala. Donc pona yo Manix bobengela nga sika Manix oyo oyo aza kolukisa ba visibilité na makasi pona yo sika local na international ezanin na makam oyo sinoti koloba vient na biso na lobeli yango lisusu na bandeli ava fali azala kutu tabulei abeta 7 fois soki 7 fois lelo lobi kuna 7 jours ya kolandana na na soki nani nini na Olympia Kofi abeti ba Zenith ba Olympia ba Bercy ava fali azala fali soki to bakisi lisusu na tie wera son abeta ba stade de Belé na Afrique abeta na ba kora ya d'Afrique d'ici de plus de 3 fois abeta Olympia abeti Zenith abeti nini abeti Bercy abeti palais de sport abeti Jules ville juif akoisa ba stade batu bakufa na ba stade ya libanda ya mboka wera botuna botune langa batuana soki wana kaka ezaki lokale wera na ni boke fali oyo avaza la fali wera na France asala engombi ambuteage na ba president presidence ezangi nzela parce que wera akiti na terrain fali oto yebi alilo abenda ka batute azala kaloko la kaka nga so ina l'équipe place bwe baebi ke wana gil masuka wana fali asala ka likambo ya grave nini oyo fali azo sala na kilelo oyo bato boza ko benga baloko basala ke sika na libanda sika nazolo bela makambo ya libanda soki boebi makambo ya muziki te bolukisa te bilobela na makambo ya muziki bino ba journaliste boebi makambo te vio lokola soki Manix wana azo ya penda aza kofinga bato soki oza na posa fali afula yo c'est bien mais soki ozo ya kokosa bato tokoyela yo ba logique ava fali azala fali fali ava koma fali Kofi Olomide abeta na États-Unis abeta na États-Unis ava fali azala fali maison mère wera son ba beta États-Unis ba beta na Canada ava fali ya ko beta yango parce que bozolo bela international wana sika fali na komi international ete ba wera bazo beta deja Canada bazo beta États-Unis wana sika fali za nanu fali te ayebani pete wana sika za ki international to ki internationalité bino batu bozoko yoka botu nelanga batu oyo baza kufinga batu fali a memi musique internationale bato ba bandaki deja koyemba komema musique kuna bango zalaki international ete international est toujours alors nazo continuer toza na vie na biso Verkis toza na Zaiko na biso Zaiko o toyoka ka Zaiko au Japon ba Zaiko ba kenda na Japon ava fali azala wana eza international ete nini nde boza kubenga musique internationale nani mtu ayoka concert ya nani oyo ba musicien Afrique du Sud na Congo metoyoka banzembo na bango sake tomo na bango metozoka ngona ba mboka ebele
C'est ça l'internationalisme. Osa ko convaincre ba nation na ba nation ba consommer yo. Papa, c'est avant que to côté la paix makato ngai. Na ko sili sa fali lo poso. Encore a komi nzoto mike mike, a komi na ba souci pona bilobela na ye e komi si e muke depuis fali abande ko finga bana na ye. So botali de depuis fali abande a bimaki a sala ki ba sorti médiatique. Ya ko bana ko ridiculiser basi. Ko ridiculiser bana na ye fali le loza wapi. Nebisa kibino likamboyo fali ami kotisi na Sergey yemoko na lobaki yango le loza wapi a lobaki deja za kukufa après ko ngako lobaki ami kotisi na Sergey a lobaki nini aza kukufa ba ko sirene neti mtu akufia koma ebembe sika lelo boza komona ba efe sika soki fali aza ebembe doka komi kopola a komi sika kopola ava ba kundae a komi kopola. Ba message na zako bisabino, fali c'est lui-même qui a cherché tout ça, c'est lui qui est à la recherche ya buzobologie, buzobologie oyo eza yemoko hotel ya biloko wana. Je dois maintenant continuer sika. Ba vie oyo to yebite, ba oso ki banani oyo. Vie oyo ba vie bazaka ba vie ya bazaka ba handicapé na kini wana, les handicapés ba benda belili. Ba viona ba sala ka tourné ba kota kutu esika falina na kota ti avana kene na mutu wana bozwa muombi muombi oyo muombi abeta ba tourné ya makasi makasi me artikala jamais kolobanga na za numero 1 mais ce to so otali bien to bandi kolobela ba musicien ya batu oyo ba sala mingi ba bima penza libanda ba zona ba trophée ya ba diamant ya ba platine o muombi aza na kati na lobaka ti. Allo bagati. Mesika awa makambu ya fali soki eloko muke yenda sali boy. Eloko muke ekende ki boy. Eloko muke ezonga ki boy. Ngana ko pesela bino ba vérité na ko lakisa bino ke fali c'était un aventurier mutu oyo azako yoka mesa mis ba banini ba mission nanga. Mutu oyo azol alan abana ko landanga déjà avant ayebike ndeko na biso oyo nani Gotye Sei. Il n'a pas menti. Ce botali peut bien alanda ka me ba mission nanga. Yango epesiye ba courage pe wana lo ba parce que ngana bandi ko lo ba makambo ça peut plus de 3 à 2 ans depuis na banda ki chaîne. Je passe à partir de 2021 na bandi ko lo bela sika fali no bike fali aza ko kosa bato. Aza ko kosa bato. Bato be ko zo conscience ba bandi pe ko pese la makambo. Sika so to koti sika na muzindo kaka et sika na za ko yebisa baba oyo baza ko lukisa sepanti. Ya banani baza ko lukisa bolingo ya batu ya nani oyo batu ya fali composition nini fali ya sala na vie composition nini na vie fali ya sala oyo eleki ya nani ya Koffi Olomide soto bandiko lobela pena nini composition. Parce que fali boza koloba azana banzembo ya bien banzembo nzembo soto zongi to bana kolobela banzembo er baza kolobela nzembo c'est de la musique ba musique pire nzembo ezate bilobela otu naza kolobela nzembo fali akopusa na te mutu lokola inosbi azobi misa banzembo banzembo ya inosbi nyoso. Eza ba chanson eza aza kutika message na communauté. Ba nzembo ya inosbi bozo yoka message boza kobina bozongi botikali na eloko na mutu. Boyoka ba nzembo ya fali. Boye bisanga message nini oyo fali atikela pena communauté. Tolbike awa fali penza ayembi communauté na biso vraiment eko se retrouver. Ezate. Eloko ya malonga ezate. Bota la comportement ya fali vis-à-vis na public na biso ya communauté congolaise na monde entier. Musicien nyonso azana tendance ko se respecter, ko s'habiller façon ko lata ya ko se comporter, tous les musiciens congolais se comportent bien, sauf Fali. Il s'habille lokola bana mike. Atambolaka panzi polele un monsieur qui a plus de 47 ans. Mais azotambola tolo polele un monsieur qui a des enfants filles. C'est lui qui chante banzembo. C'est lui qui chante banzembo lokola nini mbetu un coup de telles chansons. Ce sont des chansons chantées par un monsieur qui a 47 ans
Et puis, il a des filles, beaucoup de filles chez lui. Si Kamutuana ne boza koloba aza danger. Qu'est-ce que signifie être danger dans la musique? Si ce n'est pas d'exceller dans son art. Et puis, Batouyer Baga koloboza ko exceller, tu laisses quelque chose. Musique est art accompagné des sons. Mais objectif en anglais accompagné des sons, il faut couper sa batou message. Et ça divertir batou. Divertissement en musique a fallu et ça tourner sur les lits. Nyonso, lit, sexualité. Mais diversité y a batou misousou. Bazako l'accenti, moi si aza kolela. Mouba aza kolela. Misousou aza kope sa conseil boy bakate. Malgré que Bozako sepela, Bozako zambongo, boy bakanenga kobomba, et ba vient abuso redi a mis. Mais qu'est-ce qu'il fallait nous donner comme chanson? Qu'est-ce qu'il fallait nous donner comme message? Rien. Qu'est-ce qu'il fallait nous donner comme conseil? Rien. Et puis, c'est la personne, Oyo, Bozako forcé, Batouba, le Bakeno, il est le meilleur. Il est le meilleur à quoi? Il est international. International à quoi? C'est lui qui a mené la musique congolaise, Libanda, Nakinini. Moutoua, a meménini na musique. Tolo banana makamba, apport na musique. Toyo kaka mutabe akoti sa ba drum soki eza ba zaiko batu ba bakoti sa ba sente tozoyo ka emene batu ba yena nini na ba seven zaiko na wenge mutu wa yena ba single na muziki ya Kongo single wera son mutabani na makambu na single oyo zaiko soki na ba na ba na ba, na ba alerte generale to tubandiko yo ka max ba single na ba maxi single e pa ya wera son fali amemeli biso nini. L'album est déjà Ezalaka déjà depuis longtemps. Album Ezalaka. Le single est déjà Eza. Maxi single peut Ezali. Si kaye a même le biso nini. Même simple babiloko ya nino ya balobaka ya nino ya nino yo. Ya publicité, ba musique ya publicité o ya pamba. O fali ayemba Eza.